Amen. Amen. Kolo soit pas molayo. Azotanga la biso Esther chapitre 4 tubani na verset 6. Amen. Amen. Kolo taki ndoto te. C'est ça prière hein. Kolo tibitumba. Oyoki yango. Boyoki te. Obeta ndoto te lobaka olota nini? Loti ndoto ndenge nini? Bungi. Nani musa lotaki? Hein? Ezaki nini kobeta te? Ezaki ya sorti ni? Ngana loti ndoto ka tokota na kile marché. Wana ni pamboli. Wana ni pamboli. Nani akokota na kile marché awa? Boyebi tamu so boyo kaka kile marché ozo comprendre te. Boyebi place ngoti. Biso no to comprendre. Wana za bénédiction. Oloti nini? Ah! Oh! Kile marché mi balé. Nani muso accompagne musala to ça. Supermarché mi balé. Tango pa risha zolota, mukambi esika. Est-ce que vous avez ça mo? Amen. Et puis ça vous comprendre? Omoni yo baloka yo. Yo soko bimina loko ta okamusanga. Amen. Omoni soko bimina loko ta okamusanga. Amen. Amen. Nangaki na mema sansa matia ndenge mususu. Na yoki molimo ezo simbanga kati na fandi wana nazala nanu na sansa enseignement nazala. Même enseignement mengene mema musuko na sansa mususu. Mena moni nzambe tikinga na wana. Na sentir que nazala nanu na ligne tozana ngo on a expliqué loko yo comprendre très bien. Et loko mutu fa se fortifier. Hein? Lobby na changer mon sens. Même sens mais changer sens, on comprend. Comment il faut te courir sa loi, comment il faut te traverser. Papa Tanganan, Tokeka. Amen. Amen. Esther chapitre 4, verset 6, Tokiti, Totangina Kombo na Yesu. Amen. Attaque se rendit vers Mardoché sur la place de la ville. Moko ya basali yo azalaka epa ya reine Esther atindi ye epa Mardoché devant la porte du roi. Tango akomi ti place ezalaki porte ya roi. Amen. Amen. Nous allons la jeune prière. Fanda. Comme ça que c'est le compte. Et Mardoché. Bien. Ngamona la muki leo na tongo na tala mwana ngamuka zaka na poto nzamba kanisa mwana na makasi atindeli nga mbongo mukapi non atindeli nga mbongo ya bien oyo permettre nga pena kangisaka ona makambo na nga ya église. Amen. Abi papa par na nga ya ngoyo. Amen. Kaka malgré la loi chanter bazo benga ngai malamongo ba pesi nga pelo. Amen. Na bengasi na zino sa témoignage. Soki yo zito okamusangati. Amen. Mani mtema no makasi. Quand on va offrande, nga mona o chawa. Yo zo ngo chate. Yo zo wane tso into liayo. To lia ni. To zo salisa yo. Amen. Et so comprendre. Amen. Na ke lengi moko ya osakala te. Na bimisango no kite na ko bimisango ti samedi. Ti samedi ne na ko no bimisango. Ndé na zabo siko na osambela sur lelo. Nzamba toucher sur mutu so abenga nga ka batini nga ma 300. Et puis ça on a très bien. Amen. Le but qu'on a monté sur boîte n'inga moins 200. C'est une solution. Mais c'est pas si pancolo. Soit pèse ngango. Comment ne longwe? Ah. Pourquoi vous ne pas noter? You to go sambela attenza ma pèse $400 au pèse ngai. Amen. You ndozo ndi mate. Papa Tanga. Tango ake akwe kokutana na Mardoché na porte ya roi. Et Mardoché lui raconta tout ce Mardoché yebisie. Nyonso ekomeli ye. Et lui indiqua la somme d'argent ayebisie même mbongo nini oyo Amana lobi akopese pa mukonzi au trésor du roi akokotsa na kesi ya mboka en retour du massacre des Juifs. Tango bakoboma bayuda nyonso. Il lui donna aussi une copie de l'édit publié. Asi apesi lisusu kopi moko ya loi oyo ese sinyamaki wana po bamemela Esther. Abitala kutu mukanda basinyaki yango oyo memela ye.
en vue de leur destruction. Oyo ezotalisaka comment faut baboma bango, comment faut badétruire bango. Yo baodétruire yo te. Amen. Mais soki nga moko nakoti supermarché lelo soki yo po loti bandike baosala na four po ozwa c'est que ozwa. Moi lelo makambo nyonso na bandima ozozwa ya moto. nalobi ozozoya ya moto. Est-ce que balobi ke ozwi te? Oh, tango yo ye esilaki me balobi zela bazosala. Baosala lelo likambo nini? Omoni bato baeshuaka sikopo wani. Abraham ayebaki yango aresisaki. Tango aloti azwa asala hotel asela yango atie offrande. Amen. Pour dire quoi? Eloko na moni eraté te. Nzambe azolakisa ye tala ba étoile. Tala biloko omoni. Ndenge ezala bana na yo, ndenge ezala bakoko na yo. Abraham tanga alamuki na ndoto asala hotel atie offrande atumbeli Nzambe. Pour dire quoi? Na ndimi yango pe na sele. Mais ndenge na lo babwe alingi no sele te. Amen. Problème ezate. Wana lo ba mabe. Ndo moni bandimi malebele ata bolamu ngaka ekoma ezozala mpe neti kilo. Pourquoi? Bandimi bazozala bien enseigné te. Et puis bazozala souple te. Et puis sensible te nde babram bazalaki. Batu mo misatu ba ole kaka boy. Ateli bangalo bi oyo. Nzambe fazala batami na katao. Ah bon le kate, potelemao. Bon le kawa ponga na sala quelque chose. Nani akoko yeba ke ndenge ka mutu na Nzamba leki boy. Nzamba ko sala quelque chose. Ke yeba luka tumbo lango, atumbo lango ye moko. Yo na lista on mettre le solo de déménagement église o ngala kamba. Eza pamba. Pour mutu Nzamba sensible ko lo banga azuna pe $100. Mais nazana posa Nzambe na yo, asa lange loko tel. Amen. Mutu na pas comme vine fonga makate sa imi. Nzamba bengi biso ate poto échouer. Omoni matin ya révolte boy. Yo ko échouer ndenge. Yo balinga na sote ba melala. To nous expliquer que tolali pongi. Les lois za de kamba ko se fortifier. Nzamba makasi po boto la makamu na yo. Amen. Amen. Faut donner la bien. Amen. Tanga papa, tanga biloko. Après si elle lettre ngo ko ba memela Esther en vue de leur destruction. Oh, les hôtels secondaires ba ko boma bango nyonso. Afin que les montants à Esther. Atano la Esther que tala mobeko belese sinyamaki yondo yeba kité. Et il ordonna qu'Esther se rendit chez les rois pour lui Siko Naman azo senga nini? Que Esther akende pa roi pa za mobali na ye. Asenga ye que luka ndenge nino ko kozala biso solution. Potala balingi basa nini baboma biso. Nde esprit oyo Mardoché azaki nango. Na to sola na très bien. Amen. Soko talipe na biso no saka so zaki na sika wana. Eza esprit yo poko za nango. Ki azamo sa mukonzi ndeko na biso. To kele to ebiseka mukonzi, apesa biso solution. Mais yoka solution mukonzi apesaki. Yoka solution mukonzi apesaki. Na kokoma place wana. Yoka nini? Solution mukonzi apesaki. Toke papa. Il l'implorait en faveur de son peuple. Yena bana ba Yuda bakufate yebisa roi ale ongole loko yo toke. Attaque vint rapporter à Esther les paroles de Tango Mardoché. attaque ko yebisa Esther makambo ya Mardoché. Esther chargea Attaque d'aller dire à Mardoché. Esther a yebisi so attaque kende yebisa yeboy. Tous les serviteurs du roi et le peuple des provinces. Yebisa yeboy. Basali nyonso ya mukonzawa. Pe ba chose masaka na kata oyawa et pas présidence. Ba yebi ke mubeko moko ezalaka. Une loi porta peine de mort contre mubeko moko ezalaka awa ebomaka batu, mutu nyonso azala mosto mubali. Entrer chez le roi. Oya ko kota et pas mokonzi. Dans la cour intérieure. Soko kotika place mokonzi azalaka. Sans avoir soki yenda benga kiyote. Celui-là seul à la vie sauvée. Mutu oya ko bika kaka. Soki roi bimisi lingenda sainin ache boye. À qui les rois tont les scriptes d'or. Soki roi bimisi lingenda ache liye boye tango yo kota ki briskema sanke babenga yo roi moni yo ki mawache boye ndo biki. Mais soki amoni yo te azaki distrait to azaki place wana te mama komi andenge nini ona eki oluka roi babengisaki yo ote ozokufa mbala moko. So esala zoloba boyebi te kesaka na mobeko moko awo meme bandeko oyo bayaki koluka solution ekoko lekela bango ki aza mwasa mokonzi mais
Yemoko a une solution te. La vie sur la très bien. Asa mosa mukonzi me amona nakana mukonzi te. Eli ko lobanini. Esther aza image ya église. Moi si image ya nini ya église ndenge yoza. Mais aza ko se retrouver wapi? Na kati ya ndaku ya mukonzi. Mukonzi le roi c'est qui? C'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mais Esther marqué aza na kati ya ndaku mukonzi. Mais aza ko bénéficier na ba privilège nyonso te. Tala pendant 30 jours. Akoma rakutu te. Nde vie ya ba chrétien belé bazao. Bazaba na nzambe, mais bazo bénéficier privilège nyonso ya nzambe te. Amen. Mazamo na nzambe. Mazo bénéficier privilège nyonso te. Esther bande connaît ba ko envier ke aza reine. Asa mosa mukonzi. Mais ki mosa mukonzi akoko beta 2 ans. So mukonzi abengete. Moye pe bakutana ezate. Nzoka libalo. Mosi nyonso, susine za kanani. Mubali na ye. Mbongo elobele lokote mubali na yende siko mwasi yango esalaka ke mikolo ebele mwa bakutana eza te konvie moto te mpona position na ye po koyeba yeba te azosufrir mpe na eloko nini na kati wana seke likambo ya yo eza mpe ya moninga te position na yo eza mpe ya moninga te yeba ke oyo ya yo eza ya yo oyo ya ye mpe eza ya ye soki ndeko oyo ayaka te alingaka yeba ke Esther akutana na roi te. Est-ce nga yeba ngo? Nga yeba ngo te. Esther akutana na roi te. Nga yeba te mukete. Mais bakoka ko envia ke Esther. Mais nzoka nde Esther azo sala ba 30 jours. Abona na mukonzi te. So tina libala ngo zani. Oza mona nzambe. Mais pourquoi on bénéficie ba privilège de sabana nzambe te? Pourquoi il faut yo souffrir? Pour nini? Pour loi moko mokili ezali. Pour loi moko ba décider. Malgré la loi, j'enterrai. Malgré obstacle ezali, ngana ko percer. Malgré ba tia limitation, ngana ko buka limitation. Amen. Lobi na ngaki na toucher moi fongola moi moké pas limitation. On m'a dit loi limitation. Loi limitation zakana point de chute moko. Oyo ezalaka batu tout. Faut ba kwela na point de chute wana. Ça dit quoi? Atabo zuba mbongo. Bino nyonso papa boya ko suka kaka mbongo esa nini? Esili. Nde point de chute abatu nyonso. Atabo balaki suka fo bima na libana. Ozalaka na libana te. Ato boti o sepelo ke ba poto suka bo sani bo bima na libana. Il lui faut être un célibataire. Soit tu mobala kufi, soit akei, soit moi soit na kufi, soit donc ozokuta que faut être un yomoko. C'est la loi de quoi? De limitation. Maintenant, ce qui loi limitation est kangiyo. Quand on est sa matin, on a bougé, on peut bouger. Yo tikala ozo zonga na zala katwa. Ce qui loi limitation c'est zuyo. Et que yesiko est comme na niveau que boto limbongo. Ce que boto limbongo et yaka kobota loi ya mibale, loi ya nini? Pardon. Loi ya conformité, pardon, je m'excuse. Ce qui loi ya conformité est zui batu nyonso. Quand on dit conformité, na meka ko expliquer mukelobi. Loi ya batu nyonso faut pas za ndenge moko. Ce qui loi ya conformité ye kangiyo. Et que mbongo zaki na ngombongo esela katesa nini? Et si ni po loi wana nde landiyo, tango zotika na maboko pamba. Et ça ko créer suko loi ya nini? Ya limitation. C'est-à-dire, quand tu sont la deuxième prison, c'est loi à limitation. Qui dit loi à limitation? Au coquille qu'on soit, mais moi, qui est le sous au-delà, c'est-à-dire, à ce que l'on pousse, on sous la place mbundeza. Moi, il y a c'est-à-dire quoi? Ce qui est au coquille qu'on bala, mais babi misakabiso na mabala. Moi, yo bala les sous exacté. Mi bali baroya. On s'appelle basi, boro sakana. Mais libala ezali souté. C'est-à-dire muta continue na kati ya condamnation ya mibale oyo eza plus dur koleka ya liboso. Siko fona mitika. Na tuni fona mitika loi ya conformité nzonga. On sait que loi ya conformité betinga pas na divorcer. Le quoi batino so benga faut pas divorcer, loi na so que betinga automatiquement créer la loi ya limitation. Au komona ke même na ba famille otobima au komona soki loi les zubango bazaka na bambongo ba mataka tango ba koye batika na maboko pam loi siko ya limitation sa nini eye atikali na oya ko vivre mais oya ko bonga lisusu ndenga zwaka ko zwate amen amen nde biloko to boyi amen nde loko bisoto boyi amen malgré la loi atezala ki ya conformité
et ya ko créer limitation biso to ko sanini to ko lo amen betela na Yesu Kristo maboko makala ola pambola Esther bakoye ko envier nzoka nde azala ndaka mokonzi limité oza no chrétien nosokuta ki oza limité mbongo ezate songo ezate mais songo ezate pourquoi parce que ozosanga ba privilège nyonso oyo esengeli kozwa pa nzambe akoza nini akoza lwa moko lwa ezolanda meme Esther na kati ya ndako okomona ke meme Mardoché ntango ye azoyebisa ye toke oyoka kokanisa te soko tiki okipe te nde yo ko échappé toke papa tanga na toke rapide et moi je n'ai point été appelé ngai ça fait mikolo ebele 30 jours na komi kuna te lorsque les paroles d'Esther eurent été rapportées à Mardoché tango bamemeli maloba on n'est pas à Mardoché Mardoché fit répondre à Esther nde Mardoché azozongisa ya noboyi ne t'imagine pas que tu échapperas seul kokanisa te ke oko échappé kokanisa te ke bato nyonso lokola babalaka te yo bali yo ndo échappé parce que tu es nayebi te so ozolanda bien lokanisa te lokola oza na maison du roi c'est-à-dire yo okuti place oyo oza na mbongo te oyo ozwi mwa mosala bien nga biloko na bango famille wana nakipaka te nga etali nga ku te etali yo te obimi na même famille okoéchappe te lo ezolanda bayuda nyonso na makila soki otraite yango te moye po échappe yango eza te nde Mardoché azobisa kokanisa te mpo oza na position bien kokanisa te mpo lelo yo oza na ndako ya libala ondiye bato mosusu biloko pamba okoéchappe te pourkui okoéchappe te mokili eza géré pa Satana Satana nde azobundisa mokili toza na sa pouvoir ya Satana azobundisa biso et soki moto ayebi ndenge akotraite bafere na Satana te moyo échappe il faut moto azala na modele ayeba ndenge nini basalaka mpona kotraitaka na Satana ere nyonso nde koye kosala kozala na vie sauve c'est-à-dire ozala moto oyo échappe ye nde Mardoché azobise poza mosa mokonzi tu penses que okoéchappe okoéchappe te okoéchappe te tanga papa car si tu t'étais maintenant le secours et la délivrance nzambe akopesa solution ndenge mosusu mpona bayuda et toi et la maison me kasi yo mpe okokufa yo na ndako ya tata na yo toke et que c'est si ce n'est pas nani yango akoki koyeba soki eza mpona bamoma boye te oyo esalaki ke nzambe atie kozala wana kise soki yo nde solution famille nani ayebi soki yo nde moto kobokola bato nalobi yo nde moto kobokola bato oyebi pourquoi parce que yo comprendre makambo oyo parce que yo ozofanda oyoka bamystère oyo kise soki nzambe asalaki kozala na ndako ya roi po sauve bayuda peut-être yo nde kobwaka kolembisa nzoto te kozala inconsidéré te c'est comme si po ozangi jipe lelo po ozozanga soutien yo moko ozoloba na soutien na telefone yango mokokoli elobi eloko te bazwa babotamaka mpe nango te ayaki osutuka nzambe abongisaki destina na bango asaliki ezwa ndenge apesaki bango ndenge bakopesa yo soki apesi mpe yo yeba mpe ndenge okokotrete na Satana mpa botola te kokende te obandi kotambola mawa comme na badécouragement ondire baosambela lobi awa te ondire fale tosangana biso nyonso mpo makambo echange bana moko bongo te mutu na mutu aza na prix ya kopeye il y a la part de Dieu et la part des hommes nzambe aza na oyo akosala biso mpe tona oyo akosala soki ye aza likolo azozela ke topusa na présence te togene akogene na place na biso te po togene po tolota tokoti basupermarché nde toloti boye ezotalisa likambo ya bénédiction il a fallu soko nzambe aforce oyo kokota prière qui sait soki après prière oyo ntango tokobandaka semaine oyo makambo minene ezobana qui sait soki après prière oyo ntango babalisa prière mosusu nde moma yo okende poto nani ayebi yango ondie nazaka nga moko bino su te bino bolinga su moto alingaki ke bénédiction kota ande asa sele biloko ebele nde azopambola makutu me ozomona kilo na yo asispe tanga papa kisa soki eza yo nde lisungi ya famille omoni
kotalela bato mosusu te mitalake ngai nga nde naoluka yesu nga na kobonga soki babonga te mpo bayebaki te ndenge basalela me nga na découvrir bashema ndenge nini basimbaka nzambe ndenge nini nakoki kolonga mpa nzambe ndenge nini nakoki kotete basatana ngai nakoshwe na libala te ngai nakoshwe na makambo mbongo te ngai nakozala na se te ngai nakotombwama ote nzambe naye kosalela alobi ke mutu moko te ayaki epane bongo atikala lolenge ayaki soki bango baeshuwaki mpo bayaki mpa yesu te lokola nga nayeba yesu nakoeshuwa te nakokufa na bana te bana na bama kobeba te ata bopesi ye gato etikali gato okekekota te mpo bebisama na papa na bango nga mama na bango na basakrifise nyonso asaka mpa nzambe ezobatela nga na biloko na nga satana azoloba mpo batelaka ye na biloko na ye ayebaki te azobatela jobe na babiloko ne nyonso soki ayebaka ngo te nde alingaki mpe aloba te seka ayaki atali ameki amoni ke moya simba ti mokolo nzambe apesi oyo tozaso asimba jobe nde aye kosimba nde nzambe oyo biso tosala aleki satana yesu kristo de nazareth yesu sozola na tebe tanga papa lelo eza motivation toke rapide. Esther envoya dire à Mardoché, Esther suka atindi maloba pa Mardoché na ye va rassembler tous les juifs qui se trouvent au Suse. kende sangisa bayuda nyonso baza na kati ya banku sangisa bayuda nyonso na kati ya banku bogene mpo na ngai sans manger ni boire bolia te bomela te ntina pokwa chaque pokwa pendant 3 jours. chaque pokwa malgré tosali yango ndoto supermarché eye to eye te pokwa oyo po totindika ngo soki Ni la nuit ni le jour. pokwa lelo po totindika ngo kokosala pokwa lelo po totindika yo okota supermarché epi obima na bakoli Amen. toke papa tanga Ni la nuit ni le jour. bogene ni tongo ni butu Moi aussi, je ngape ya milongoli te ngape nosani je générais de même avec les servantes. depuis dimanche ata balingi kopesa nga eloko te ata baboyi osomelaka miliki nga naosalaka intere ya yesu ata yo pimeli nga yesu akopesa nga oyo opesa te ntango nazwi kuna bino mopesa ngo epuis nazwi ya bien ndenge naoteya boye ntango naotya mateyo olobi na youtube mwana na ngai naolanda alandaka chaque jour mbala moko soki ekoti mpa na ye mpe na telefone eleli message ye oyo ozwa ndambo osuki nayebi te so ozolanda te bien mpo nini nazosala mosala na motema na nga nayebi eza mokumba nzambe bapesa te nga mpo nasala nano soki nga na sisi osala ya nga babonga nzambe mpe akokanisa nga ntango nzambe afongoli kuna nga te mona force yango banda kala bana olinga tindela nga mbongo yango erate mpo na nini eye kaka na moma malgré la loi j'entrere ezali kaka ti na déménager babengani nga na lopango wana église na karde biloko na ndako ti eye basolution bandi koya seke nzambe alingaki esalemela boye bongo soki nalobaka nasala baeffort te ya koyaka oteya bino yango lelo ntina olue moto na ya na esengo nyonso na fierté nyonso mpo na nini yo mo okomba te noteya na onction eloko ezali nalobi eloko ezali siko yo mboye biso luelenga transport ozosala fiere ozosala fiere ya yo moko nakokipe kutu yo te okipe oyo te mpo nzambe azali soki yo opesi solution te provision na nga ndenge nabotamaka mpona makambo nzambe provision ezali ekebima kaka nde bayebisa ester soki osali keba omoni nde sokipe te nzambe opesa solution place mosusu nde nzambe oyo biso toza na ye tobangaka te mpo motu moko alobi yo na okipe oyo lisusu te teye ku ndenge olobi ka boye nga mpe naosambela nzambe fo prouve yo nazalaka na tata okipe nga te ndie vi na nge esamaki mpo na yo ekokipe mpe lisusu te
na sali pe na prière na kombo na Yesu okipe nga soute na bloquer nzela na yo soki azaki ke yo pesa kanga po pambola maka siko nga pe na bloquer ngo po yo moko sali erreur o pambola malisusu nde ba via ba ndime belé beba na église po azo pesa musala nzambe siko alinga mona neti amatela ye ngane mona lesa ke nga mona sala boye yo nde ba obongisaka vino pa nzambe yango asalaki ke opesa elimwa gato moke otikali nango po yo pambola mozanga te edi azwi ya moketi me yo ozwi ebele siko ntango yo bude yo moko osali nini okangi poti siko nani moto akokelela ngai nayebi eloko moko avant na ya mokili abongisaki ke nazala na makambo naza moto lokola bato nyonso nakola na vie ya bien na bando pousa mutuka na 1993 na rappelé yo calculer 1993 Mercedes mutu ndo kisanga nguyo 1993 Mercedes siko raisonner que na sérieux na ba Mercedes ba ki na vie mabe et puis ton enfant na na matongo donc makambo tolinga ngote tofinga bato o bate ya kabasara kaboy mais tango ngonge kokaki alobi yo na bongisa yo po na makambo wana otao siko kozwa mutema ya souci ya bato dozo mona moto dimanche déjà ya bandi jeune pona nini nzambe bato wana bamona loboko na yo ezala te ke bazoya kaka ndeti to bayaki ka ndeti ba je mais ezala ke baye loboko nzambe landi bango ese mutuma ko yeba ke biso sito bandekisa kitu bien pona nini na mobateli pate akana souci ba mpate na ye tant na zotala na talo ndingo lela na ba 500 francs na ba 1000 francs ngana oyoka pasi baso na oyoka ndezo simba nzambe na ba 500 na ba 1000 francs na 2 pièces à maman veuve yesu andimaki yango esalika pambola via maman na bakoko na ye yo pe ce soir kola zo pambola amen tanga papa toke. Moi aussi, je gêne. Nga pe gêner, papa Richard pas gêner. Na ko gêner, na basali na nga to ko gêner pour na likambango. Oui, je gênerai, j'entrerai chez le. Après ko gêner, après ko ya makasi, ndena kokota place mobeko ezali. Donc na mobeko ezali malgré la loi, j'entrerai. Mobeko ezaki mutuno sa kokota ngulu so babenga kieta osani ni akokufa. Lokola mobeko ezaba to bakufaka, moi ngala osani na kokota. Et Bible zoloba. Ba gêner ba sisi ko gêner, mbala moko esel pa kokuta na roi. Kokota zokota e pa roi, Bible zoloba, roi ndi afande ka ozalandi esera kota na lupango. Kaka tonga esera koti mbala moko ateli ngenda. Aye babandi ko solola. Masolo ba invitation ti ba ya kokuta na pa Esther. Na ko ya kokuta na man, nzoka nde Esther pa zo bongisa disque nini kwa ko silisela makambo. Po mutu amane ko gérer loi azali. Ba loi nyonso zo tungisa bato yo e botemi yango moko te. Bible solo bandini avant de continuer. Les malheurs ne sont pas de la poussière. Oui. La souffrance ne germe pas de la terre. Ok, Nazion. Job chapitre 5, verset 6. Rapidement. Job chapitre 5, verset 6. Hein? Le malheur ne sort pas de la poussière. Balobi, bilekeni mabe, ba malédiction to lelo. Et bimi dans le vide teka boyango moko. Il faut amana zala. Oya zolukela yo passe. C'est-à-dire na ba famille to botameli, ne place makambe salema yo kutiango. So kuti batu bazo sepela te, batu bazo bonga te, batu bazo kufa ka boy. Batu bakoko sala ba effort, yo sala ba effort trop la vie. O luka obonga, mokuti nzele zate. Bona nini? Loi na bino epekisa ke bokoko bonga te. Les malheurs ne sont pas de la poussière. Et puis maka dans le vide du terre. Et la souffrance germe. Minyoko. Et bon takapeka boete bimineti nzete. Karaboy na mabele. Mais où t'as quelque part? Et où t'as quelque part? Bima zonga ce qu'on insère. Et où t'as quelque part? Pas mouta souffrir la nyoko, mais où t'as quelque part? Malédiction, ma loi n'y sa famille autozoloba. Et où t'es quelque part? Makambo e salema, ne zokuta lelo, ezo pesé. Que bana basi, mi bali ba sakane la bango. Mais kobota ezate.
mibali bayeba sakanela bango mais kobala eza te mais nyonso wana pourquoi parce que bato bazalaki avant biso nde basalaki babebisa bavi na biso. Esther chapitre 8 verset 11 bible ezoloba nini? Tala pana yo malheur ezobima pamba te ezowuta na quelque chose wana eza nani? Amani nde azoluka bayuda nyonso basala nini? Bakufa. Verset 11 toke papa. Tango Esther akutani na roi ainsi de suite yoka sikoyo kuna Mandocha asengaki nini? Takende kosenga roi alongolela bango eloko wana na rappelaki bino 2 fois ou 3 fois ke aoloba nini kende kobondela esa nini alongola ngo yoka sikoyo toke 11. Par ces lettres, na kati ya balettre ekomamaki les rois donnaient aux Juifs nde bayuda baye ntango baye kosola na roi ayebisi bango moyen barevoke loi wana eza te. Loi oyo ebundisaka bino na famille moyen tolongola ngo nyonso eza te. Mpo na nini? Ndenge yo oyo kosambela mama na bino ayo kosambela te, banoko na bino baa na village baye kosambela te, me bino nyonso boza na problème eloko moko. Siko ekezala te ke nzambe alongoli yango nyonso mbala moko elongwe bino nyonso mbala moko te. Me yo oyo ye kosambela bango bakomi kuta ke loi ya divorce ekangi bango, me yo mutu oyo yeba nzambe yo nzambe azosala ke yo fo vote loi mosusu oyo ekekende kocontre oyo ekokende kosala ke yo traverse obstacle oyo ekende kosala ke yo marche likolo ya loi ya famille. C'est-à-dire yo mutu mikoti so mipesi yo ozwi grâce wana ya kosala nini? Ya kozwa pouvoir ya kokende kodomine likolo ya munguna. C'est pour cela que Esther azoloba nini? Azoloba bon gêner nga pena gêner pour permettre nga osala nini kokota ko attaquer yango. Tokoki ko affronter Satana pamba boyete, tokoki ko affronter ba loi maboko pamba te, tokoki ko affronter te ça pour le temps de gêner tokota ba prière. Mais si on va le prière olingi te. Omoni oloti supermarché oya sous prière journée. Bon, dans le Bible, il y a yote, dans le bandit en général. Quand on sort dans le béni. Faut tout le rappeler là. Il a prié le coquille, il a prié le coquille. Mon Christ souvent garder rythme. Rythme aujourd'hui, et ça bien qu'on va garder. Là, il y a Sabino. Même rythme gêne aujourd'hui. Et ça bien qu'on va garder. Que mon commis chaque semaine, quand on s'est commis 2 jours, mon retour à gêne. Et comme d'habitude, ndé que ça là que bossa la fort, mais bon que nous dominer. Ndé star azo pesa sincèrement le bi, bino ma gêné, nga bena gêné. Wana ni, na affronter loi wana. C'est pour dire quoi? Esther bazo que le pesa biso leçon ni. Il faut toujours qu'on lui la macasse. S'il faut pas affronter Satan, il faut tous à la macasse. Na moment où tu dois affronter, les gens ont besoin de cette loi. Mais où tu n'as mis pas que Satan a imposé dans la famille de Bisso. Maintenant pour affronter ça, nous avons fait Bisso leçon. Alors il faut qu'on la macasse pour nous affronter en gros. Ephésiens chapitre 6. Là c'est ça matin. Quoi bien on ligne na bilongate. Là c'est ça matin. Là qui est là. Ephésiens chapitre 6 verset 10. Verset 10 papa. Bando tango. Basolo bani. Toke. Toke na 6 sarangai. au reste. Na oyo etikali. Obani na nyonso ekoko zalese salami. Ndenge sali ke na kuti vinanga. Ondire na fungisi yango, ondire na réussir te. Siko nzamba azolo barabana na ye. Awa poto ponde akome l'église. Azolo bani. Au reste na oyo etikali. Omoni to kolela ke to balaka te. O na kotaki libala na zobota te. O na kotaki libala na divorcer. O na zaki na mbongo bayibi ngango. Apote Paul azoloba na nyonso wana ozoloba oyo esengeli sikoyo yango. Omoni bino nyonso ngoloba. Problème eza te. Lokolo za mo Kristo eloko esengeli yango. Même Esther dans la telemi. Soko ozi décision te. C'est que bozo kufa oui ou non. Soko ozi décision te. Soko ozo kufa. Mais c'est c'est que faut dans opposition et ça nini. Tu affronter loi oui. N'a que ça démarche au kuta na loi yebisie balongola kango nyonso te. Bon ba nyonso ba osambela te. Mais yonde il faut bo sala nini. Bo kene ko voter loi oui que pesa bino pouvoir. Pouvoir au sani ya ko kene ko combattre. To si ça qui verset ngote. Esther, to si ça qui te. Ozonga rapidement. Zonga rapidement après to zonga Ephésiens. Esther wana. Toke papa. Hein? Esther? Non, Esther 8. Chapitre 8.
toke na 11 wana tokosisa ngo nyonso bayoka yoka sikoyo 11. toke Par ces lettres, par ces lettres oyo ekomami sikoyo pa roi alobi bakoma lwa moko boye mpo na bayuda mpe toke les rois donnaient aux Juifs roi apesi bayuda en quelques villes roi apesi bayuda nyonso bayuda c'est-à-dire biso bana nzambe nzambe apesi na bakretien nyonso bisika nyonso toza na monde entier quelques villes qu'ils fissent la permission de se apesi permission bosanganaka mpo bosambela mpe bodefandaka vi na bino de détruire de Dieu et bodétruire biloko nyonso ezalaki obstacle s'il faut boboma moto aza obstacle bosala nini boboma lokola bango bakotelema mpo baboma basala bino boye bino mpe bozwi permission ya kokoma mukanda mpona koloba ke bayuda mpe balobi na date oyo ka balobi ya le 30 juin bakoboma bayuda mpe bakosala nini bakosangana estce balobi ke moto moto azala mpa na ye balobi fo kosangana pourkui yo olingi koya eglize te pourkui yo olingi tosangana te eglize azalaka makasi ntango esangani meme satana so babengani de moko akobima te obenga set c'est-à-dire aza na conception nini union fait la force. Yo lingi to sangana te. Finalement tu es de quel côté? Oza ya nani? Soit oza ndoki ozobundisa biso. Lokola mpe tosaka alliance na debi awa ya musala oyo. Ke soko yo abobundisa biso ozosala nini? Ozokufa après musala oyo. Ntango so oyokaki te. Soko oyeki mpo beta bataka ozosala nini? Ozokufa. Tika biso tokota ba supermarché nde tozolota tozwa biloko na biso soko lingo tie sur loboko po ya ko attaquer bénédiction na bakisi maloba mosala na nzambe po ya ko attaquer bénédiction nzambe azotia déjà na service oyo yo siko omoni yango lobi na zela ye mpona kanga yango semaine prochaine nzambe aboma yo Au nom de Jésus. Amen. ozokufa tokundu omoni so bomoni kaka akufi boyebaki alingaki atake bénédiction po bénédiction eza bénédiction oyo nzambe abongisa mpo ebongisa yo siko ye alingi ampeshe yango pourkui soki ka ameki maloba mosala nzambe elanda omoni josu aloba mpo na jeriko ti motu akotonga jeriko asala nini motu akoatake motu kaka na bénédiction tozwi awa akufa na kombo na yesu afandaka boye mira ndako ekweli efini azokatisa batuti ye na dekar oyo etuti ye pu oyo kuna mpe eyambi ye pu bamateli ye na kombo na yesu kaka nde nalobi soki oza ndoki mpenza courage meka tokunde oza vrai ndoki meka okomona ke nabotama mpo nazala ministre de dieu soki nakobanga te satana yebinga moye nabanga eza te nakobanga te mpo nabotama mpo na makambo oyo epuis naza na garantie ya sécurité mpo na makambo oyo mpo nabotama mpo nango yo moninga na oteya na oforce na tuni omoninga na oforce napesi verset apres nasala nini na bando oloba te molimo nde ezopesanga mayele nasala nini naloba nazoforce te mpe naotika koforce te nayaka koteya des fois ka nde nakomi boye na église na bando otangatanganga bible otanga désordre nde nakomaka na église boye sainte ezopesanga sikoyo makambo na oyebisa bango nde ide mpe mati azopesa bango baletre bokoma baletre oyo epermete bino bosala nini bose défendre s'il faut kodétruire bodétruire lelo lwa famille todétruire yango s'il faut kotue fo bosala nini boboma motu nyonso alokaka bato na famille to na lopango nafutelaka biso mpe tozoatake ya kufa nde mobeko roi apesi bango bokompane pourkui nalobaki yango 3 fois ke roi alobi nini malosha atindi basala nini oyo balongola roi yo oyebisa bango moya kolongola eza te mais bino mpo bovote roi mosusu oyo ezala contraire nango pour dire quoi soki balobaki bato bakobala te mami ngai naovote roi ke naobala na nkombo na yesu nazodétruire seliba na nkombo na yesu nde yango esengeli biso tovote sikoyo lokola yo motu fo vote sikoyo yo oza négligent olingi komikotisa te olingi komipesa te okanisi nani oyo osalelo tata nganga zawa mpo asalelako bamagie okasi tata nganga zawa na ngai na yo tozala motu moko fa répondre biso eza yesu kristo soki osali pare na yo te moye mpe yesu apesa eza te nde efesie chapitre 6 ezoloba nini oreste lukaka ngai deya naloba verset oreste na oyo etikali
eza inutile olela eza na inutile oloba eza inutile okima mais ce qu'il faut na bino bato bosambela nde mpo na oloba ce qu'il faut osala nini na oyo etikali. Ok, verset 10. Ephésiens 6, verset 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Maman, na oyo omoni bamibali osi bakendaki problème te bakendaki mais oyo etikali sikoyo nzambe azopesa mayele po fo affronter makambo ndenge esala affrontaki oyo etikali sikoyo. Fortifiez-vous dans le Seigneur. Bomiyesa makasi. N'esther alobi to kota jeûne prière. Bon to sa nini to affronter loi. Mais pourquoi ça va fortifiez-vous dans le Seigneur? Po ezana combat. Diable kotika biso te. Nzambe te mutu akangi. Nzambe bongisa oyo Satan jusqu'au akangi. Nzela ba famille. Siko pozwa ngo. Ezozala te nzambe akita. Ezozala yo exercer siko pouvoir. Oyo que ça kokende ko arracher loko na yo. Nde apote pa soloba fortifiez-vous dans le Seigneur. C'est-à-dire longwa bolembu. Olemba. Lokolo olemba ni ko za makasi te. Moyo ko robotola ezate. Fortifiez-vous dans le Seigneur. Luko za la makasi po sani. OK. Et par sa force. Par sa force, on nous cause na nguya nzambo que permettre soko lobby na prière makambo esalema. Soko lobby na prière makambo zo fongwama. Na oye tikali to miyesa makasi dans le Seigneur pour te affronter, pour te botola, pour te percer, pour te entrer, pour te boucler obstacle. Le reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Ne défaut na yo. Pourquoi il faut se fortifier? Ok. Revêtez-vous de toutes les armes afin de pouvoir tenir ferme contre les diables. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Ba démons méchants au bazar et mapata au Satan boaka. Nous avons lutté contre les princes de ce monde de ténèbres. C'est-à-dire Batu maïna makila, mais baza ba agent ténèbres. Banganga, bamarabu, batabaloge, c'est ça les princes des mondes de ces ténèbres. Baza pe batuminene babonga mais basa ila kanani Satana. Nous avons lutté contre les esprits des animaux. Nous avons lutté encore contre les esprits des revenants. Qui dit revenant, c'est-à-dire Moutakufi, mais bazu ba invoquer esprit naye, bazu ba chango na kati afia mutu po kufe landaka mutu wana. Nous avons lutté contre 4 esprits wana. Siko to réfléchir pour mater ici. Voilà, merci. Tozo lutter contre 4 esprits wana. Yabino yebia muso ezani. Vraiment. Ce que ça va le prier au limite point. On m'a dit que ça c'est sérieux. Tellement suko. Tout détruire, tout tuer, tout ça la nios. Mais le Bible ça la revêtir na nini? Na ba arme spirituelle. Mutumo va comprendre. Amen. Mutumo va comprendre. Amen. Mutumo va comprendre. Amen. On sent qu'elle ne connaît la prière de pas ensemble. Na simanzamba louange bazopesa biso. Prière à l'impossible de nos salles. Vous avez sans amba revêtir une arme spirituelle. On a tabibunde la molimo. Ba arme spirituelle. Na ko expliquer un jour. Na ko l'action ngo. Eza maïté, eza mafuta te. Amen. Soko mon église, bali ba bunda, bali ba combattre, basimbe lo, basimi mai. Eza orge. Nzamba za na kati wana te. Biso to bundaka na molimo, tozana ma arme eza spirituelle. Amen. Solanda très bien. Amen. Combat Yesu Kristo, eza première arme efficace. Oyo zoke ne ko sala ke esali sape ma arme mususu. Biso to simba ka maïté, biso to bokela ka batu biloko to pesa ka pe o mabele moko me mananda ku te. O mungwa. Biso to sambela ka boyi. Quand to sa prière boy. Nde tozoke ne ko beta Satana, nde tozoke ne ko zo force, nde tozoke ko lata ba arme spirituelle. Bazo pesa nga kantique moko makasi. Nga muna temi liboso nga yo, bosi bomoni nga boyebi ngai. Se concentrer sur cause. Tindela biso louange kanga mikotisa. Na kata louange, boyebi Paul na Silas. Mignolo le kata naka oui ou non? Hein?
Amen. C'est que même na moment le yembo oya yo lwa wana ekoko kima. Maman pesa biso le yembo.